week-end na balandinyo soya pro Congo mag bako matana biso na avion ya information ya mokolo ya lelo. Conseil de ministre ya mokolo ya lobi ezala ki préside na premier ministre Sam Malukonde ba beta ki bongo lisolo etali bongo discours ya chef de l'état atenaki na ngambo ya assemblée générale ya ONU. Pe ba soulevé likambo etali bongo rentrée scolaire o ezali déjà le 4 octobre. Nanzela ya vidéoconférence de premier ministre Sam Malukonde a kambaki 21e conseil de ministre Oyo, chef ya gouvernement, a lobelaki sur 5 points. Kasi Oyo a attiré ki attention à magazine Pro Congo, ezali communication na ye. Oyo a lobelaki participation à président ya République démocratique du Congo, na 76e session ordinaire ya Assemblée générale ya ba Nations Unies. A rappela ki ba membre ya gouvernement, ba grande ligne ya message ya chef de l'État, Oyo a lobelaki sur 4 points locaux, situation sanitaire internationale, Oyo eza marqué na pandémie à COVID-19, na ba effet o ezali kosala na plan humanitaire, pe na économie mondiale. A lobelaki pe situation politique na Afrique, pe na République démocratique du Congo, ba perspective économique na monde na Afrique, pe na République démocratique du Congo. A bakisaki pona kolobela pe situation sécuritaire en Afrique, pe na RDC. Premier ministre Sam Malukonde, nanzela ya conseil des ministres Oyo, a lobelaki pe likambo etali rentrée scolaire 2021-2022. Oyo eza bongo fixé le 4 octobre ezali koya wapi asing na ba membre ya gouvernement ba s'engager na rentrée scolaire moko apesé na mboka pe na ba zone esika oyo ba sinistré ba zwami. A salué occupé teni ya ba état généraux et enseignement supérieur pe universitaire oyo eselemaki na Lubumbashi du 9 au 14 septembre 2021 eleki milulu oyo e bimisaki ba résolution ya mutuya et kosenga ba tia yango en pratique pour le développement et secteur oyo. Likambo etali bongo ba élection na 2023 pe relation bilatérale président ya Assemblée nationale ya Mbaki Bongo, ambassadeur extraordinaire ya Suisse pe directeur ya centre européen na matière électorale Bolanda. Double audience pour la président et assemblée nationale, Christophe Mbosoko Diampuanga, Yali Bosso Akorda Kiyango, na Roger Denzer, ambassadeur suisse na République démocratique du Congo, wapi et paiba beta ki masolo ya coopération bilatérale, RDC Suisse, Yami Balé, Akorda Kiyango, Fabio Bargashi, fondateur pe directeur ya centre européen ya appui électoral, na Kati, ba beta ki masolo ya diplomatie suisse, na speaker ya chambre basse ba lobela ki lo lenge nini ba élection e ko salema na 2023 na délai moko ya malamu état de siège pe coopération bilatérale entre RDC na Suisse na bobimi na ye na audience oyo diplomate suisse a tel ici que ezali esengo po na ye ko kutana na président Mbosso pe asali compte rendu ya mayemaleka na kikuna pona koloba ko ba solo la ki so ba condition nécessaire ya ko salema ya ba élection ya malamu. Oyo esengeli eza la transparence pe koluka ko désigné ba différent animateur ya seni abaki sa ki pona koloba ke ba solo la ki pe likambo etali évolution ya état de siège na est ya mboka pe situation ba droit de l'homme koluka ko pesa maboko na état de siège pe diplomate suisse a memi soutien na yena nzela ya coopération lokola programme ya DDRCS. Après Kobetama ya journaliste na kati ya marche ya la muka na ba policier général Silvano Kasongo azanga kite ko yambali susu ba journaliste nanzela ya président ya ba journaliste na Kinshasa Jean-Marie Kansamba Bolanda ndenge nini le kaki. Na cadre ya kosili saba malentendu oye zala ki entre la police nationale congolaise na ba panzi sango tope presse congolaise Bweba ke renyo moko e salema ki entre commissaire provincial ya la police ya Villa Kinshasa, général Silvano Kasongo, e longo na délégation ya ba journaliste na moko le vendredi 24 septembre 2021, na tina ya kosolo la pona makambu oyo, na délégation ya presse, toko ki komo na bongo, présence ya Jean-Marie Kasamba, président provincial ya UNPC, Tivis Tivwadi, secrétaire général des journalistes en danger, pe bienvenue Bakoumania Oyazala ki ko représente
représenté presse internationale oyezali accrédité na RDC. Na kobima na bango na kati ya salle de réunion, bweba ke Jean-Marie Kasamba zwaki maloba, pona kotalisa ke toyaki kosolola, pona koluka ko mettre en place ba dispositif oyeko ki ko permettre premièrement identification pe protection ya ba journaliste pamba te ekosunga ba panzi sango basa la mosala na bango na ngonga oyesengeli ta latina esengeli na journaliste nyoso azala identifié donc azala na carte na ye ya presse pe na rédaction nyoso esengeli ba déterminer nani oyo akoki ko couvrir manifestation songolo pakala pona kosukisa Jean-Marie Kasamba asengi na ba journaliste ete esengeli pe baye ba façon nini oyo ba koki ko se comporter sur terrain pe soki kokoso e monani baye ba mutu nini oyo esengeli ko contacter pona kozwa solution policier yeba ete journaliste azali ennemi na yote soki moko akotosa mosala ya moninga nyonso ekoleka na kimia. Tous les médias, notamment de Kinshasa, désormais de s'identifier auprès de l'UNPC Kinshasa, d'avoir leur carte de presse. Ensuite, que dans chaque rédaction, on puisse trouver qui peut couvrir telle ou telle manifestation. Et touché biso na pro Congo mag comme na mwana ya 13 ans komi pesa na mosala ko leka ba parents po na ko luka vi na ebolanda ndenge nini ye moko apesi ba détail. Kozala kuluna pe ya boya kimoibi kasi ya lula na ye klasse. Mwana oyo bozali komona afanda kana maluku kombo na ye Enoch amoni ke rentre scolaire. Ezali koya kala mingi te baboti baza penza na makoki ya kosombela ye biloko akozonge la klasse te. Nde peti Enoch alobi ete mabuka na daya akei na ye inde epa ya papa moko ya quartier asengi na ye ete abeta ta ba brique ya kelke sac ya ciment pwete mbongo oyo bakopesa ye ekoka kosunga ye asomba biloko ya rentrée scolaire kokamwa. Mpona mwana oyo muke aende kosenga lisungi atangaka swaliza moyen ya kosomba ba objet classique ezomona na te alors autant le roi pecha atangaka ayo lela mpona asala musala wa forcer kosala yango mpona kozomwa lisungi tokoboya yote tozi ye azosala ndenge okuti azosala mpona azomwa quelque chose. Il y a un objet classique pour la rentrée scolaire. Comme on a un âge à 13 ans, classe 6e année, il y a un tabou qui est pour un tabou. Pona sala rentrée scolaire papa na oko boya mwana te aza mwana oyo biso ba mama toboti yango ano moni azo sala musalo e kwesu ngai ata somba 3 cahier na bic informe na yebite soki akozo informe ndenge ni. Kasi selon ma information tozi sur place, petit Enoch asala kanaye kop oyo toujours na système ya kalai ngangu kalai technique, er moko asungi baleki na ye na palais, mombwenge monani balali pe journée et l'équipe. En tout cas, mwana ya boyazali ko mérite soutien pe assistance pona koluka ko orienté ye selon ba talent oyazali nango. Kita kibongo na ngambo ya Kanluka je loterie ezali ko beta ma ezo ki peta na basi bakomi ko beta bolanda tambola na mokili omo na nde makambu baloba tozali awa na Kanluka kasi boyo kana bete la bino lisolo moko awa fenomen moko tokuti tokanisa kabaje loterie ezala kakaka pona bana mibali na Kanluka ezali ko pona te papa mama jeune fille
jeune garçon etikali kakatina bebenda beta yango to yebite soki eza kala ingangu tope kala technique na bango kote oyo poto loba ndenge misala ezali te na mboka ndeba mipesi na jeu loterie oyo po selon ba chrétien ba jeu de hasard oyo ezala kali sumu siko na mboka oyo tout est dire population ya kanuka bango nyoso ba juger. Tokoma kobeta Paris Foot. Ba papa misale ezalaka lisusu te. Paris Foot toyebaka ezalaka ba papa. Siko koma ebiso ba mama. Po misala ezate mboke beba. Mundela zolia biso biso tozolia mundele. Tozole sama. Papier kere zongi. Phénomène oyo ekipe lisusu ba couche te. Ba jeune fille baba. Ba maman, ba jeune garçon, ba papa, voire même ba pasteur. Tous les loterie pour nous saluer. Melanga ke na kichasa oyo batu ebele bakoma koboko la bana kofuta ba class kofuta banda ku kaka na mbongo ya jeu loterie yango kaluka balobi malamu fami mobimba e betaka soki papa azuite mama e amsusu akozwa soki mama azuite e amsusu ekozala yaya na situation ya mboka oyo tolo banini topekisa totika en tout cas bozwa kaka mayele. Ngia mamankanda we Ranson après annulation ya concert na ye azalaki liboso ya ba journaliste mokolo ya lelo boyo kandenge a pesi ba précision pourquoi ba annuler concert. Répéter à l'oubli, Maza est incapable d'accompagner les concerts. Maza incapable d'accompagner les concerts par répondre à son préfecture en mode. Et la préfecture va répondre à son incapable d'accompagner les concerts. Après, si on a sous pression, pression, mal à mon compte, police à préfecture a accompagner les concerts. C'est quoi, vite à manier les concerts, moi j'espère que ces gens arrivent à dire mon déjà à eux. C'est-à-dire parce que l'artiste, on a pour le projet de la concert, à Zalaki Bouti, ancien chef de l'État, et puis à la semaine prochaine, un nouveau chef de l'État. Est-ce que, au niveau souvent, ils ont un problème de culture, au niveau de Sama, je ne peux pas mentir que lui soit le pour mettre la cabine, puisque il faut aller, ils ont un contrat pour ma roue en a monté, on a Zalaki. Mwanzo kana Kinshasa na ngambo ya Maluku tozalaka na ba village banga banga nde tozali ko faire découvrir bino kuna lelo nini basalaka pote basala bicarbonate naturel bolanda ndenge nini ba expliquer. Nzoka nde Kinshasa ezalaka monene boye neti awa bozali komona tozali kaka na ville province ya Kinshasa kasi mosika na centre ville
na village banga banga na commune ya Maluku population ya coin oyo bango ba se considera kalokola ba village bambate même mode de vie na bango okoyo kakaka biso tozali ko sala lolenge ya bakoko ba sala kama kambunyo soit la mepe ya ba base ya ba produit naturel tala neti bicarbonate oyo bozali komona ezali mungu oyo biso na banda ku tuetiza ka mingi mingi euta kana mikili ya libanda kasi bango ba sala ka yango bango moko ala main ba villageois ya banga banga bazali ko sala yango ndenge nini oyo eloko ambila oyo tozozwa yango tozokende kotumba tozocha moto totumbi yango etikali penza poussière na kati ya poussière tozwi yango toche na kati ya mai tokotisi na mai toyoko cha eloko lokola munyingulu Chiko ezo tanga kuna na se ya munyingulu ezo tanga che ezo bima penza bicarbonate oya biso ya batu mwindu ya bakoko Chiko soki to lambi oche na eloko olambi yango ata pondu ya limbondo misili biloko ya ndengi wana Koko mwane lekiti na bicarbonate na bisoyo ya bamindelo bazola te bicarbonate. En tout cas, découverte du Oyo magazine Pro Congo ezali ko sala mikolo Oyo na capitale ya République démocratique du Congo. Ezali kaka na cadre ya kolakisa ba kondi ya mboka ke touti ye awa na kati ya mboka na biso. Il suffit kaka bo tcha ba moyen en jeu biloko mususu toko exporta ka yango lisusu te. Bocha mayele. Biso na village na biso banga banga, to sale la kebe bicarbonate na biso oyo. Nde yango to sale la gato lambe la kapeto lelaka. To sale la bicarbonate mususu te to kota kana biso na bicarbonate ya bamindele te to lingana biso ebo ya biso oyo. Oyo ya bakoko batike la biso na village na biso banga banga. Tokei bongo na ngambo ya pompage kintuka pêcheur babengaka yango ezalaka na commune ya Ngalema bazali kolela po na pasi ya transport soki oza mwasi olati pantalon te botanengeleka bazali na bango kosala sport te kasi bazali nde kowela transport bandeko bozali komona na bilili tozali na commune ya Ngalema précisément na pompage bandeko ya ngambo oyo bazali kosala boye veut dire bazali komona bwale pona kovake librement na occupation na bango nyonso oyo po transport na ngambo na bango ekoma kokoso bota la bino moko ndenge bazali kotindikana tindikana awa kaka pona kokota na mutuka awa soki osala karatete komeka na yo kutu koela mutuka te noki te obuka na loboko awa ezalaka nde tindika moninga pe singa pardon po ya mutuya ezali ozwa esika na mutuka nyonso oyo pona bambuteya oyo ekoma kosalema awa mikolo nyonso pe lisusu lofundu oyo bareserveur bakoma na yango ya kosenga mbongo na se botala neti oyo akangi na ye portier mbongo na maboko nde ozwi akse ya kokota na mutuka kasi pona kokota pe na mutuka yango esengeli kodusola na lipeka na ye oyo ezali bongo hygiénique te J'étais là depuis 7h du matin na okende zandu si tokoma 11h sikoyo transport eza te moto eza pasi ba bis eza te ba taxi eza te tozo comprendre te na ville ya Kinshasa jusqu'à où allons-nous tobando souffrir na comportement oyo transport tonyo kama na ngomi oyo ezo créer biso awa mutu pasi eza kaka ba wewa En tout cas, tu évites ceux qui, par cause d'un amoutement, basse l'organisation des personnes qui va se couer, basse ça tout super serment beaucoup. Donc ceux qui sont là, ils ont ouvert ceux qui mangent que la police a zawa. Ceux qui la police est là, donc ils font ce qu'ils veulent. Donc à côté de maintenant, ils ont azota là. Aussi longtemps, ceux qui ont un parking, là, on va passer dans un parking, on va parking là, bah ouais, des ordres ne se vous allez. En tout cas, bah warrior population, comme ils ont douté, na qui warrior na bino. Pour makambu oyo comme kosalema awa elongo banite avançons seulement pour lobby et koleka lelo Honorable Jean-Marie Lukulasi nanga monaya azali bongo côté les mela ba congolais to pe ba jeune o bazali ko continuer na bimela mais la surtout drogue ya bombé ha oyo kanenge mokalobi doit déterminer atoba oteka bombé to kona na bongo ti na suka
Toujours et encore trop soucieux. Pelissousou très déterminé. Natina été bas jeune ya République démocratique du Congo. Bas à la bas délinquante. Kasi bas à l'ande un espoir. Pona Congo ya malonga dans l'avenir. Nayango, double brassard, honorable député national, paix provincial, élu à district qui a founa, Oyo Azali Pe Mokonzi, ya ONG, G24, Jean-Marie Lukulasi, Azali très déterminé, pour na côté le melabi, melamela ya ba drogue, Oyo Azali ko détruire ma organisme, surtout phénomène bombé, Oyo Ezo komi sa moutou plus que Zoba. Doit déterminer à tout bombé sur instruction mon conjamboka à pessime instruction que tu rolandes magama bombé tina souka ONG G24 ya honorable Jean-Marie Lukulasi en collaboration à la police nationale congolaise peba service ya renseignement bazali très déterminé pona kolanda tina se ya mai toujours na cadre ya ko dénoncer ba producteur ya bombé peut qu'on mette fin à phénomène Oyo. Autorisation, partout vous allez trouver où on vend la drogue. Bombay, vous appréhendez le messie, vous l'amenez ici. Bombay, t'as été. Ah, tu continues pas casse. Tokei kuna na ngambo ya Kanluka bana ya Kanluka ba sepela kanzuka na place o basali la rabango evida mbisi o evida za kana lengi moko ba faire découvrir biso ndenge ni basala kango bolanda tozali awa na Kanluka quartier un plus précisément na commune Yangaliema wapi toye ko découvrir ndenge nini basala kambisi oyo babenga ka evida tomona kakaka ba mama bazali ko tambwisa yango na ba avenir. Kasi ezala kanzoka ndengolo mose kako kamwa ndenge koma ka pardon. Mama, lobana nubo sala ka yango ndenge nini? Evida, to sa ango boye, ili anan otan. Fo palo la ye, o palo lo longo lbeka inyosa. Apre ko soko la yango de fwa. Soko soko li, si matote bepis. Bepis ota, apeneza bepis pe ebele. Ebele pe na po bo maze, ye bimusa pe misikito makasi. Mususu komo nango toko kotanga te poto boya batu mso bazwa maile na biso yon totanga na biso komo te. Me, a part sa bepis mso yebani ba ay ba seleri ba mungwa. Na epis mso to tchanga na kati biso moto yeba. Moto apre na bandiko linga moko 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 moko. To zipi, to zelimi linganda mba moto beti eteli apre to baloli. To baloli to te susu deze moto. Si manangwale, to banzi ko longola ebimi forme ya evida. Ya ngonde evida. Evida badio pe abo yoka na kalu ka penze ka cha makwiti pe aya ngo. Ibanda banda na ndaku makwiti ti libanda. Siko yo pona batu oyo bazalaka na mauvaise conception ya ndenge bosale ya kayango koloba ke bo tchaka yango soki pe nini ezalaka na ba condition hygiénique te etonda bosoto babanga ka tifoidi eza ndenge nini ele ba loba to tumaka na ba pona ba pampex na ba kaleso ele ko tozo lesi la bana tozo tangisi la bana tozo fute la bandako eza to sala na ba poto sala ka na ba pushere mabaya bakoni mabaya misisa ba fufu to sala ne siga popwe to ko sala ngono ile ko mabete ba tebele po bochola kabiso na kati evida na biso en tout cas bon dimelanga ke evida oyo bozali komona evida kapenza kwanga eza ne lengi pe feeling moko en tout cas bolukela yango kombo oza konya kuta pilipili ozomela mwa mai evida batu balia ote barata kaka na kaluka nde salimaka. Jibem pia na papa chéri moto pamba azali ko bengisa ba fan na ye mokolo ya lobby dimanche na ngambo ya G-Star pote ba bina danse oyo avant balle de match. Bolanda ndenge nini koleka. Tokei kwa atterrir ensemble nabino na avion ya information à mokolo alelo to pesi bino merci parce que vous allez ko sala biso confiance na professionnalisme auto yeli bino pe mo sala o ezali ko sala mana pro Congo mag équipe rédactionnelle à mokolo alelo merci beaucoup parce que professionnalisme nde yeli kibino lobby